Francesco Bolingo Yaya, le grand combattant, il est là juste pour dire la vérité, pour transmettre les messages. Hein? Il n'y a pas de Francesco. Coup de chapeau à toi. En tout cas, merci vraiment la Francis, c'est plus que Bolingo. La façon dont vous avez vraiment tu es un patriote. Toi, le micro, il y a Francis plus que Bolingo. Que Francis plus que Bolingo. Sans y vraiment maratro, image et zalate. Mbote bandeko balandi na elisu liboso ya bino na poko lelo pona opesa bino ma message o toza nango pona marche eloko liboso na ye en tout cas na makasi ya oloba vraiment ndenge makambo ezoma na société na biso eloko liboso na ko oloba éducation ya ba famille ya ba parents ya place au sambelaka ya classe au tanga eza eloko emonanaka déjà na vie quotidienne na yo soki baparent na yo basalaki mwa baeffort ou basalaki sacrifice ya otinda na classe moi je pense que il faut l'accent na bacaractère na yo esala mpe mwa honneur na baparent mwa nini donc eza te soki bato baza kosopose na politique na pouvoir en place epesa biso ou bino bandeko permission ya banda koluka ko finga koloba ba n'importe quoi tobima po na mboka tobima te po tozangi eloko osala on a toujours quelque chose à faire mais eza pas ota na mboka maramde ozeleka ezosala ke non to mekata ko porter en plus na biso to meka ko luka to sala ne fils que ce qu'on peut faire pour notre pays. Je pense que tout ça li ba vidéo bandeko mingi bomoni eza pour appel ya marche. Marche tozo telemela message onde bomona kiango donc voilà toza contre nani toza contre ba accord oyoyo ba senko basali pétition pe yango yo tozo tambusango tozo sala ngo toujours na souci ya mboka pona ko aider mboka na biso ezate ke tozange loko osala tozana makambo osala tozana ba misala ya kosala mais juste nde balobaka topesaka offrande ya ba air et pas nzambe tout comme pe tozana droit ya opesa offrande ya air pona komeka otala un peu côté touta na mboka mso bato ba okufa bato ba souffrir lelo so tobi to vanda ezama wa mingi yango na lobi nazwa courage malgré les humiliations malgré les insultes malgré ba éducation autozomona les ba éducation mutu na mutaola kisa na ba ya oya zui leader na ye ou ya parti politique na ye oya zui na famille na ye ou na école sikasa atanga ki nde omoni bozoko bandeko mingi bazoko laksango ben yango na pete mutebangisa biso parce que eloko etelemisa biso eza point commun autozala nango biso nyonso eza République démocratique du Congo alors na ye pona bisa bandeko ke vraiment bolongola bolembo boza nango na yebi ke ça passe moment otoza biso toza kina likanisi mususu mais situation ndingo zokende ezande to kanisa kite et en plus yango pete muteko sala ke no to eba na kolemba to vanda parce que to zuna nous réponse ya makam to zango besoin te non il faut par contre to sala lisu ba effort parce que si ko ne moment combat ekomi makasi mingi toyebaki ke no rassemblement bazaki bandeko ba opposant mais comme nango gouvernement officiel bazo sala sikoyo officiellement na Hippolyte Kanambe obino nyonso boyebi nde bozomona un tel premier akozala ministre dialogue signature nanani nanana donc c'est pour dire ceux qui mutoana za président ou mususu za ministre na eba former gouvernement moko donc la kiski bana bango équipe moko alors peuple congolais n'est qu'un peu ko réfléchir na place to vanda na bandaku ça ne sert à rien to meka un peu ko ça ne fils que quelque chose parce que biso to ça d'accord nangote et ozalaka ate nandaku bandeko belé balobia te il faut soulèvement populaire il faut to tsabambongo il faut ben c'est pas mal normalement il faut to zala déjà na caisse parce que to stoloba pe makambango mbala mingi plusieurs fois dans des réunions et belé mususu mona bokotiser pe mbongo après et suki nango ka ndengwana ezo avancer té mais bon en fait je ne suis pas là pour ça et je ne vais pas non plus faire de polémique sur ça moi juste ce que je voulais dire bandeko boye bakeno combat c'est pas un projet
Combat eza projeté, combat eza elokoyo. S'il faut aujourd'hui kozala na caisse, eza eloko mbala moko bozanango botiaka comme bandeko mingi o basala kana ba communauté mususu. Si y a un problème bwana facilité ya osala ko résoudre problème o bozanango. Ezala ka te na ba projet toko tiambongo. Après vous ne mettez rien. Na ba réunion so ba convoquer boyaka te muna mtavandi nanda kunae aoze la kaka commentaire na Facebook que voilà boye et bongo boye mais quand on convoque les réunions to meka ovanda to sangana to pesa na ba idée to ebelo ni to lingi et bima toujours mawa plein en plus ce peut to lobby to bimisa soulèvement populaire oui to luka to yokana to sangana to o mona muto yaka na calcul na ye na mayele na ye et donc c'est toujours compliqué, c'est compliqué mais idée wana eza très bien, idée za bien. Ya kutia bambongo eza nango bien eza mabete, je suis vraiment 100% d'accord avec ça. Mais et au salamaka quand entre tato ozela et salama bat ba okufa entre tato ozela to 5 sabambongo kuna bango bazo kabula ba place gouvernement zo salama bazo gouverner makambo zo continuer na moment biso tozo rêver nazo zela nanu na sala distraction ou nazo zela nanu na tia commentaire pona ko affaiblir na message ba pesi pona makamboka kuna bango bazo ba solution. Alors bandeko bolongola bolembu botika esprit wana ya ko décourager bandeko parce que c'est pas ça, c'est pas la solution. Solution eza na biso congolais topesa ki soutien na biso na bandeko na biso ba politiciens mais biso moto moni résultat ni epesi. C'est pour dire que solution makamboka eza ndepa na biso nde to na solution makambwana. Donc ndeko na place aux ali telema tokuta na lobby le 28 na porte de Namur à partir il y a 13h30 to longwana na 14h et ça marche pour nous soutenir mutute, j'insiste mutalo bateke ngana ko soutenir non on soutient les Congo to bimi pour na Congo to ko tambola pour na Congo to zo kende ko telemela ba accord ya ba oyo basali pour pas continuer à mettre le pays dans le gouffre parce que Mboka est dans le gouffre mais il veut continuer à foncer encore et c'est à nous de prendre ses responsabilités enfin que tomeka na ko boyango ne fiske ko to boyango parce que ça n'a pas de sens, peuple abima pour na objectif mususu peuple akufi aki gratuit et bango ezolobela bango elokote pona bango nde tozomona il y a pas d'accord et c'est pas signé et nanani donc on voit ce que nous sommes en train de voir. Solution ezate peuple bâti en écart, peuple babimelaki bâti en écart et biso tant que soldats, il y a peuple sentinelle, il y a peuple wana bana misala na bango. Donc c'est à nous de faire ce travail. Il y a au dénoncer, il y a le qu'on n'est pas d'accord avec ça en fait que et ça là sala ne fils que ça notre contribution à nous la diaspora otona moyo ke namboka teto kendo combattre ko salango sur le terrain. Notre devoir c'est de mettre barrière na ba accord wana. Voilà simplement na lingina ibsabandeko marche eza lobby eza marche amutute c'est pour le Congo boya lobby to kutana lobby to bima pona Congo ingeta avec les dieux du Congo toko vaincre. Donc la lutte continue. Merci beaucoup. Bana Congo eza pasi kozanga Francisco Bolingo eza pasi yango Bolingo tikala kaka umela pona RDC Francisco Bolingo même biso likolo toleka ingeta Francisco plus que Bolingo ozo sana Congo vraiment nzambe akopesa yo akorépondre